c'est moi la sœur Dynamique Kala. Je viens juste vous interpréter ma chanson Semboa le Bogo, juste pour vous. Jérémie 33, 3. Jérémie 33, 3. Jérémie 33, 3. Jérémie 33, Olingia Benazambe Benayen, Jérémie 33, 3. Oh éternel, tu désarmais, oh Tikanga éternel, oh oh éternel, tu désarmais, oh Tikanga éternel, n'a pas soyo. Bonsoir Mandeko, Baladi à émission Abisso, veille prophétique. Oto Sala, c'est Bani Lelo, mais veille prophétique, Oto Sala Oyo, Salim Boulebele. Bah, l'histoire il s'agit de Visa. Je crois qu'à 42 ans, on a Congo. On a fait veille prophétique. On a commencé depuis longtemps. Donc continuer au Kaka, aller Malembe. D'abord lelo, de Kombote na bilonyo surtout bato na biso place Mozali. Na Congo Kinshasa. Partout place vous se retrouver dans les conditions surtout les messagers. Vous allez papier Mokimba. Bote na bilonyo surtout serviteur de Dieu bazui. Ibabuya kolanda biso bote pe na bilonyo de Christ. Bandeko nyonso tu ya politique ya mboka ya Congo bazwali bako ya kolanda biso mbote na bino pe bilenge basi mikolo batu nyonso tu batu nyonso baza komona pasi mpona kobonda moi mbote na bino na mboka lelo na yesu na lino mpona kolendisa mitema na bino oyebake liloba na nzambe toteba nzambe eza opium te liloba na nzambe eza opium peuple lorsque bato yesengeli batia en pratique te ekomi opium. Mais tant boko lobisa liloba na nzambe ko loba, ça dit boko mettre en pratique et ça opium te. So ko tailo ba na nzambe, ko ta dit commandement ça nous enseigne de bonnes choses. O sengeli soki mokili akangami na yango nde ko bomeza te, moyibi ezate, ko zo mwasa bato ezate, mwana bato ezate, ko bebisa mokili ezate. Donc le banzambe ça opium te. Le banzambe ils ont comme opium soki bo saleli yango te ou bien ils ont mal utilisé parce que vous savez que bato ba l'exception le banzambe ba yaki na bamboka na biso ba komisaki yango opium parce que ba lakisaki eloko mususu ke wo esaki na kati ya Bible. C'est ainsi que bato mususu ba moni le banzambe lokola opium. Ngana ko biso le banzambe ça opium te, mais c'est la vie. Et c'est la vérité. Ensuite je vais marcher avec cette vie là. Au comme na niveau yo lingiza ma ome musika. Donc bandeko merci ba oba kolanda biso na radio a messager ko la pambola biso apambola pe DM5 nan ndeko na biso molingami apôtre Daniel Mungongo na libota na ye za mapambola bango pona ko pesa biso nzela na ebisaki yo kabi kanisa bango na musala ba kosala. C'est très important. Alors lelo to kosolo a on a thème na biso ya poko lelo les instructions divines pour la conquête de la RDC. Cela veut dire makambo na nzambe na niveau tokomi nango ezo sengela pe bayebi yango bazu yango pe ba instruire pe baninga mususu batel sa pe baninga mususu yango komona te la kati ya makomi nzambe pe azali kotinda basakoli po baloba na batu po ba expliquer na batu yango to intitulé yango les instructions divines pour la conquête de la RDC. Il y a une collaboration pour te conquérir Congo. Ils ont habité les Misatu Naïbi Sakabino. Il y a les bosses de conquête sur le plan spirituel,
sur le plan politique et sur le plan militaire. Pour na kaya Congo, to banda na conquête spirituelle. Et lingi koloba boye que la conquête de la RDC ne peut se faire avant la conquête de soi-même. Et lingi koloba ke poto conquérir le Congo, tozwa Congo ezonga ya biso. Posa ya nzambe zalini tout ça mutu na mutu a conquérir bomo ina ye moko tout d'abord. Banda wana et tant bandi wana le reste ennemi na yo, notre ennemi ya Congo azana makasite eza chemin moko oyo nzambe azopesa le plus court biso to luki chemin moko ya mulayi. Mais premier chemin di bosso ezali yangoyo. Baninga. La conquête de la RDC ne peut se faire avant la conquête de soi-même. Il faut tout banda mutu na mutu. Na libota na ye. Na bana na ye église. C'est la conquête ya yomoko en tant qu'église. Tu dois conquérir ta vie. Tu dois faire tout. Et loko nini o ezali malamu te o esengeli o tyango na place nango okomona ke komba ekokende noki mais soki biso tolingi to jump place wana to kende kote mususu cela veut dire ozobunana monguna oyo sima na ye ezana bato oyo bako supporter ye o bazana niveau ya likolo na bokonzi ya molili o babenga science occulte. Na bokonzi ya molili occulte okomona ke bango baza top o babeta ba machette na likolo mapeka bino mo bomona ka bango bango baza ba mener siko bango baza la sima ya bat oyo bakangi Congo bakwesi Congo aza kolala pongi likolo ya batwana siko bonena batwana ndengeni avant bonena bango conquête na ya liboso sur le plan spirituel. Tu dois comprendre. La meilleure armée, ezali wa bi faiblesse ya moninga mususu. Meilleure armée, ezali wa zali organisé. Et meilleure armée, ezali oyo azana ba arme moko adéquate. Bibundeli moko wezo surpasser l'autre. Alors soki biso comme na niveau ko comprendre makambo yo. Baninga e okenenoki très important. Nako sala musala oyo pour un plaisir te. Tant bandi yango toza trop jeune, bato bamona ki biso bamona ngana mande fa pembete. Ba mona ki biso na cité Bodo na Mbiza na 78. Trop jeune. Donc tozo comprendre que to tindami pona makambo yo. Il faut tout le makambo yo, to bisa peuple congolais. Makambo yo keneki te pas malula, so bo éviter. Pour les ça dit éveil prophétique. Tant tozu prophétie muto ali boso to yebisi sango Matthieu ya Mbinza na cité Baudouin. Tala makambu nzambe alobi na biso tokutai na nzambe. Sa réponse c'était quoi? Le noir ne peut pas recevoir le Saint-Esprit. Tolongwe tokei pa malula na place na Lovanium. To sali batour sentinelle na bi azali awate. Azakuna kota stade veme bureau nezala kuna. Les rois tozana mbongo te makolo, totamula makolo kapona makambo yi. Les deux osepela. Mais biso totamuna makambo na makolo s'il vous plaît. Tokenda na veme et pas ya cardinal. Cardinal si secrétaire comme on lettre ba ke na yamba bangote ba ke na bandal. Tokenda na bandal et pas père doyen na bato catholique ba yebi yango. Aboyi penza bibozonga nazobela na yamba binote. Vous voyez ces choses? Ils ont makambo ya molimo, ils ont moko minene tellement que pour vous comprendre yango baninga fo mikitisa. Révélation nzambe. Pour comprendre yango, il faut mikitisa. Ce que Daniel la mikitisa qui tient na kati ya prière. Mais là j'ai ko révéler makambo na te. Kita o comprendre makambo yo. Yango moni to sa la mission te pour aventure te. Te. So na tangeli yo ko mona ke makambo to ko salo yo. Tata ki mbango lobi nini? Ponga na ko rappeler bino to na ligne prophétique.
Yogande ngazolo. Na mukanda na ikomu na ngoni mukanda ngo ya papa Kimbangu. Alobi Nzuzi Nsuta. La vie et les œuvres de Simon Kimbangu. Les éditions Congo Diatotila. Alors faites attention mutoloba webi Kimbangu. Ngai na ko analyser makambo Kimbangu na esprit prophétique. Ya wana zo comprendre makambo suza na kati. Peut-être Dieu zo comprendre te. Alobi boye. J'ai été envoyé pour libérer le peuple noir. Place mon habit, l'homme blanc deviendra noir, car les fondements spirituels et moraux, tels que nous les connaissons aujourd'hui, seront profondément ébranlés. Les guerres persisteront à travers le monde. Le Congo sera libre et l'Afrique aussi. Ce qu'on y a na beaucoup na biso izaliawa, okuta nzamba biso la même chose. Quant à la situation difficile que vous traversez, la souffrance que vous endirez aujourd'hui, ça sera une voie pour que beaucoup de personnes reviennent à moi. Après quoi j'agirai pour y mettre fin. Les signes annonciateurs de l'accomplissement. Avant l'accomplissement de toutes ces choses, dit le Seigneur, vous traverserez une période extrêmement dure, au cours desquels plusieurs mourront. J'ôterai de votre pays tous ceux qui s'élèveront pour empêcher l'accomplissement des médecins. Toute racine du mal ou l'amertume ne sera pas, même les autorités politiques et religieuses. Il y aura il y aura beaucoup de mortalité parmi eux et certains ne reverront plus leurs parents. Wana abinin ebele abatu bakende poto ebele abatu bakotika na poto bakokufa musu bakozonga. Il y aura beaucoup de mortalité. Certains reviendront. Ba musu ba mona batata na bango te. Alobi lisusu alobi continuez à lire la Bible. À travers ces écrits, vous arriverez à discerner les actes de ceux qui sont venus nous apporter ces écrits. Les écrits aux principes moraux contenus dans ces Bibles. Il faut qu'un voleur soit saisi avec l'objet qu'il a volé. Aboyi Bible te Kimbangu. Yo okomi koko sabat. Tika makambo yo. A expliquer Bible. Vous continuez à kotanga mukanda nzambe. À travers mukanda wana, boko discerner sikasuko yo, ba acte ya muto memela kibino. Yango. Il faut que moyibi ayiba pour bakangaye. Ba memela kibiso mukanda ya nzambe. Eye na mboka Congo. Basali makambo wana point d'intero. Yaonde ya lobi. Alobi teka boyibi. Nous aurons notre propre livre sacré dans lequel sont écrites des choses cachées pour la race noire et le peuple du Congo. Un enseignant viendra avant mon retour pour écrire ce livre et préparer l'arrivée du roi. Il sera combattu par la génération de son temps, mais à petit, beaucoup de gens comprendront et suivront son enseignement. Car sans enseignement, qui préparera le peuple car l'arrivée du roi sera très meurtrière, sans pardon. Alors il faudra que le peuple du Congo soit instruit avant cet événement. Nazozonga sikoyo a na papier bomoni nazanangwa. Ba prophétie lobi nyos ke nzambe azuko yana Congo pona osala makamoko oyo ko dépasser entendement ya mokili. Aibisi abike boko mona makambo ko sala na mboka Congo bouleversement ko salim. Chute église ya politique. Na koyas kaskoyo. Nzamba na makambo osala na Congo. Kasi alobike il faut bana ya Congo baye ko le makambo oyo. Ande Kimbangu alobi bon. Alobi yango na mbula nini? Le 10 septembre 1921. Et pas na biso na 78. Awa
Avant kende sukuna nazotangisa yo likambo moko ezali awa lisusu. Ilite sino komona yango kula sunganga pona mona. Ah voilà. Tala lisusu témoignage ya tatoyo. Et si Kennedy était mort pour l'Afrique, oyo buku ya papa Kasavubu. Kuna nakati ya buku wana alobi boy. Wana Justine Mutakomi yango. Maloba président Kasavubu yango. Les gens du village qui sont venus le visiter pour s'enquérir de l'avenir du Congo. Wana ba zong c'est un village. Voici la question. Monsieur le Président, où va le Congo? Où va le Congo? La réponse du Président. Gardez confiance en Dieu. La meilleure réponse, c'est l'unité du Congo. Ensuite, que chacun de vous fasse de son mieux là où il se trouve. Il y aura des difficultés énormes, un long tunnel de souffrance, de famine, de misère dans ce pays. Ça va continuer longtemps après moi. Mais il arrivera un jour, après la traversée du désert, où l'un des nôtres s'exprimera devant le monde entier, où l'un des nôtres sera entendu dans le monde. Ce jour-là, vous comprendrez que Dieu est avec vous et qu'il faut préserver l'indépendance nationale du Congo. Balinga, cela veut dire Nzambe. Asa bongisa ki makambo. Ki tata Kasavubu azolo makambo. Ezaki na mbula ni na 69, je crois, ou 67. Pasi koya. Mais Nzamba hôtel misabato bakoloba makambo. Nzamba hôtel misabato. Tata Kimba mabike ba ko enseigner makambo yo avant événement il y a le grand roi. Donc, et pas na biso Nzamba bi na koya. Naza koya. Mais loko ko précédent nga zadi bouleversement ko sama na mboka Congo, souffrance ko sama na kati ya Congo. Passe ko sama na kati ya Congo. Après ces choses-là je viens. Ali ngolo banini. Skotomi bongisa. Ya ngomoni topesi éveil prophétique. Chaque fois na manakoya, na manakosa maloba ya prophétie songolo na ya Congo na tangisi na lobi. Esili na sukula maboko nanga. Onyoso itoko kondansa ngo na kati ya mukanda moko. Bana na biso batikala kotanga ka ba histoire prophétique ya mboka Congo. Na ba secret. Parce que ça ba secret. Baninga na mukanda na Juge chapitre nango 6 1 à 2. Toko solo likolo ya nini? Na yebisa bino ke toko solo likolo na conquête. Cela veut dire les instructions divines pour la conquête de la RDC. Très important. Basengi biso yango na pomuna tangi. Nana mususu na zutanga otanga ngote. Oyo ya noir américain oyo pasteur oyo. Pasteur principal de l'église Changing Ministry de Baltimore aux États-Unis. Na message na prophétique pe ya Congo alobi makambo. Wana to bomba ngo tour mususu. Juge 6. Na Juge chapitre 6 tomoni eloko ni nezali awa izo salim. Les enfants d'Isaïe firent ce qui déplaît à l'Éternel, les livra entre les mains de Madian pendant 7 ans. La main de Madian fut puissante contre Israël. Pour échapper à Madian, les enfants d'Israël se retirèrent dans les ravins des montagnes, dans les cavernes, sur les rochers fortifiés. Quand Israël avait semé, Madian montait avec Amalek et les fils de Rion. Il marchait contre lui.
Ils campèrent en face de lui, détruisant les productions du pays, jusque vers Gaza, et ne laissaient en Israël ni vivre, ni brebis, ni bœufs, ni ânes. Car ils montaient avec leurs troupeaux et leurs tentes. Lorsque, Nasset, Israël crièrent à l'Éternel au sujet des Madians, l'Éternel envoyait un prophète aux enfants d'Israël. Il leur dit, Baninga, tozomona awatan Israël atombokeli nzambe. Chaque fois que basali bilanga na bango, mukanya na nzambe bi ba Madian, peuple wana zakoya, azu tout. Na bangombe, na bilanga, na biloko na bango nyonso tout, ils prenaient ça. Batikali kolela na passe. Bake ko bomba na kati ya baravin. Mais c'est là qui peuple ya nzambe. Kaka neto bi ke Congo eza peuple pe ya nzambe. Preuve ne ke bomoni carte ya Congo bimina Capernaum kuna na temple na bango. Place Jésus asala ki ba miracle belé. Carte ya Congo eko lukanini kuna. C'est mystère. Alors mboka Congo eza pe mystérieux. Na bango sikoyo lokolo batombokeli nzambe. Ba pesi nzambe mu Congo. Qu'est-ce qui est arrivé nzambe akabi bango? Na banguna na bango. Ko nyokola ndenge wana. Ko beta ndenge wana. Ko botola biloko kenango. Ko kamata ba coltan ko kenango. Ba cuivre ko kenango. Biloko nyonso ko mema. Est-ce zangi armé zali. Bomi tuna question tema comme na oloba na bino. La plus grande armée de l'Afrique, il y a Sud-Sahara, à l'époque, c'était le Congo. Mais bah beti bango ya grave. Bazo koze te kotombola muto. Mais tant vous interroger ba prophétie. Nzambe faut défendre bien que armée kozala. Il faut armer na biso armée ya Nzambe. Ozo tam na kata justice na logique ya Nzambe. Muto ko kango kozala te. Dieu n'a pas changé. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Nzambe ma sali choix na Congo. To interroger ye? Non. Baninga, bango basali nini? Tellement pas qui. Lorsque les enfants d'Israël criaient à l'Éternel au sujet de Madian, l'Éternel envoyait un prophète aux enfants d'Israël. Il leur dit, tellement basaki opprimé, Zambe a tenu bango prophète. Prophète en étant envoyé. Abadi koye sabango sikoyo. Pona nini Nzambe apesi bino mu Kongo. Mais liboso akotani. Tango akotani na ye prophète. Mukani na Nzambe lobi. Israël opprimé par Madian. Mais de nouveau le peuple fait ce qui est mauvais au sujet de l'Éternel, qu'il les livra entre les mains de Madian. Le prophète dit, ce que le prophète ou batindaki, Bible est terrier, le bi comment a été. Ce que le prophète a dit, c'est pas ton iniquité te châtie. Ma soumuna yo et beti yo. Tes rébellions te répriment. Connais et vois que c'est une chose mauvaise. Tala, mona, rébellion na yo, mona yango. Ndima keze loko mabe oyo sali. Et loko ya bololo. Et que tu as abandonné Dieu. Et que ma crainte ne soit pas en toi. Kobanga yangai na kat na yo, ezali susute. Wana nzamba zo bisabango. Dans ces circonstances antérieures, Israël avait été livré aux ennemis extérieurs. Na circonstance où il ki bango, Zambe akabaki bango pa ba na bango ya libanda. Sokotangi papa oyo akutani na Justine Kasavubu na 1969 na Suisse. Azaki au fonctionnaire Monsieur Schaffer auti na ba pays ya Caraïbes. Alobi auti kuna mosikati na Suisse ayeko lukaye.
ba bengi na bureau école azako tanga na Suisse ba ko luka na bureau ndeko Joséphine et Justine plutôt abimi akei comme na bureau mutona se présenter à lobby ngai naza message chef na uti na Caraïbe naza ki fonctionnaire na woni tant papa na bino yaki kuna pona opesa discours na woni nazala ki wana lelo nzamba bisinga na bisa yo boye boku lekana passe boku lekana bitumba ko sakana te mais na kati na bino boko zana benemi na libanda na bino pe na kati na bino tozongi na kati ya Matei na keyi menzamba lobi bobanga te akozana bino elongo na sonef tata wana keyi baninga simba maloba wana bokoza benemi na kati pe na libanda cela veut dire na kati ya ba peuple congolais benemi bakozala boy bakoteka Congo bakozala na libanda pe bakozala eloko liaka lidesu na kati ya lidesu eza musika te. L'instrument du châtiment ezalaki Aram na Moab. Et puis ceux qui habitaient le pays, même Bakananéens et Philistins, botala batwana nyonso tuwana. Contre kaka batuwana, basali bangonini. L'instrument du châtiment, na malheur, na misère matérielle Israël. Ezalaki bamboko yo, instrument ya châtiment. Donc Nzambe pona ko pese tumbu azu châtiment. Apese pona ko châtier ban Israël. Bato yo nde bazalaki sikasiko yo instrument ya ko pese tumbu. Ya ko nyonga bango, ya ko beta bango, ya ko bousculer bango, ya ko humilier bango, ya ko tuta bango chaque jour, ya ko yiba bango. Israël humilié. Paninga misère matérielle Israël figure. Et quoi ça l'appelle figure? Il y a misère morale. Oui, coucou atteindre biso. Paninga na verset 5-8. Na verset 5-8 babi que Israël n'avait plus d'armes. Tu te rends compte? Azaki na arme te. Si nous abandonnons Dieu à la fois, arme na biso kozala nini? Na nourriture ba arme na biso kozala nini? Nous serons dépouillés, affamés devant l'ennemi. C'est ça qui se passe lelo. Ata boboy kon di bango. Bozo mona te ndenge bokomi. Bozo mona ndenge tokomi te. Bozo mona banzala te. Bozo mona pasi te. Bozo mona trouble te. Bozo mona te kimi eza na Congo te. Ça vous dit quoi? Ata ba tomba c'est ben crédile. Bino ba politicien Congo. Bino église ya Congo. Vous ne voyez pas ce qui se passe au Congo? Bozo mona te que c'est la même chose. Mais eloko bandinga basalaki ezaki nini? Leur souffrance wana yé ya makasi. Mukana nzambe bi au sein de leur détresse, Israël cria à l'Éternel. Leur souffrance est bango ya makasi. Église, yom tout ça na secret ko crier pa na nzambe. Bana na nzambe obuze éparpillé. Bino muza na secret ko crier pa na nzambe. Baba ndiko lele pa na nzambe. Nzambe atini mosakoli. N'est-ce que à chaque crise à histoire, Nzambe a tel misaka ben instrument. Chaque instrument a un rôle à jouer. Ce qui ozo miye ba ko sali instrument à 7 ans, à 7 heures, dans cette saison, à ce moment-ci, mets-toi debout. Ce qui ko sali instrument tais-toi, vanda calme. Instrument ce qui est utilisé, c'était pourquoi il était venu pour réveiller la conscience. Il y a peuple, avant peuple à délivrer. Aïe a réveillé conscience na bango. Comment? Prophète Aïko Isabango,
ramener le cœur du peuple vers Dieu. La première chose, prophète Aïkoloba, naye ko ramener mitema na bino ezonge pa na Nzambe. Maloba liboso Nzambe biso sur la 78. Boyebisa bango bazongela ngai peuple congolais. Babima na kati ya mabe nyonso tu. Babima na kati ya moyibi na kindumba na magie na kindoki makambo nyonso mabe bazonga na tandi maboko na ngai. Na ngana bebisa mboka na bino lokola Sodome na Gomora. Me kolela baboti na bino yana iko bisono makambo oyo boyebisa peuple. Tobani koloba na 78 tilelo. Bomituna de 78 jusqu'à aujourd'hui. Qu'est-ce que le peuple congolais a dit? Makambongo soki kepa kimbango kuti yango. Soki ne ba prophétie nyonso ezalia okuti yango. Kabila avant kufa. Alobi nazana ngwa maloba ya Kabila le père. Avant baboma ye. Ye pa alobi maloba. Mon Dieu. Oh là là. Na uzango, so na zuango na otami kaneze ebelea. Baninga Nasaki na ngona ndako na bosani yango mardi prochain. Mazana malobaki alobiki makambo nyonso Nzambe alobaki pona Congo. Ekoko kisama. Ça c'est Kabila le père. Jeune Afrique à reprendre maloba wana. Ngana zaki nazana ngo na bomba Jeune Afrique wana. Président Misatu balobi makambo ya Congo. Na komemango. Be preuve nyonso po kaka motema libanga ya peuple congolais. Il faut tout banda ko fouiller poto la bino. Mais tant tozo fouiller yango motema ya batu. Prophète Alembaki ta yebisi bango bi Nzambe pour amener le peuple, le cœur du peuple vers Dieu. Le message du prophète Oya Yaki ezaki na makambu 7 na 4 nango. Sokotangi banda na verset 8 na 10 na jiju wana omona. Ezolo banini ya liboso le sali lobiko ya peuple. Maloba memelaki bango ezaki peuple abik sama. Salut à peuple. Yami balé liberté à peuple parce que bazaki na liberté te. Omoni que salut ezo précédé makamunyo surtout. Kobika na yo. Changement interne na yo. Kobika na yo. Ezo précédé makamunyo surtout. Yana tolobi que instruction divine avant la conquête. Or, conquête, il y a Congo pour Esalima. Et c'est une conquête de soi-même. Donc, moutou na moutou, chaque tribu, chaque clan, chaque peuple, libota na libota bandeko. Ce qui bolingi pour faire gagner Congo na bitumba oyo. Pesa mitema na bine pa na Nzambe. To pesa mitema na biso pa na Nzambe. To bongo la mitema na biso. Bandana église, basali ya Nzambe. Bandana ba serviteur de Dieu. Tika ba acrobatie pamba na télévision, tika. Tika makambo kombruye ba télévision. Toluka Nzambe. Tala mboka ndenge zokende. Mateye belé na munoko na yo. Malobe belé na munoko na yo. Ba onction belé, ba délivrance belé. C'est pas ça. Et là on Nzamba susenge ça que peuple congolais zonge pa na Nzambe. Et tant peuple a zonge pa na Nzambe. En retour, beaucoup de nini, liberté. Ekoya, délivrance à peuple ekoya. On a un message yaki nango, protection. La victoire sur l'ennemi. La possession de l'héritage. Héritage, Nzambe yebisaki Moïse. Beaucoup de pays où le lait et le miel. Biso tozana l'héritage ya kusakanate. Bango moko ba Yuda bayaki na 1981 na Nzamalamu na Chwapa. Bato Nzamalamu bazali bamusu bakufite. Bazali tilelo. Baya na Chwapa, bango ba juif. Baye koloba ke Nzamba poni Congo. Siko bo webi sangani. Ke yo eza opium? Mais tu dois réfléchir mon ami. Il faut ça na kindo ki po boye konima makama modelo. Prophète ici bango bi
héritage promesse na écoute bino yango lelo nga pe nazo combiner ko bisano héritage ya Congo, la promesse de la présence divine. Ayesambi ke présence ya Nzambe kozala na kati na bino, source suprême ya bomo na bino. Nzambe akozonga soki bino ya liboso salut baninga bongola motema, repentons-nous to changer bongola motema to bima na kati ya mabe wezali obstacle pona Nzambe, wezo pekisa Nzambe ya na Congo, wezo pekisa Nzambe ya sala na niveau nyonso, ezala ba juge, ezala ba soda, bino ba politicien, peuple de Dieu, vous tous qui m'écoutez à ce moment-ci, bino nyonso tout, repentons-nous. Zamba zo senga yango ezana litomba. Alors la parole de Dieu atteint la conscience du peuple. Maloba Nzambe et simbi conscience ya peuple tant prophète ayaki. Tant que Maloba Nzambe et continue kati ya peuple congolais te. Tant que peuple congolais a cela qui te tue. Baninga match ezoko mamulai. Menabi ke Nzambe waza na bomoi. Atali senga match to beti bana tongo tipoko suka na obi ekotaki. Bie kokota. Olinga te. Ngape na kolemba te koloba. So na ena Congo na koloba. Place nyonso na ko se retrouver na koloba. Bisika nyonso na kende ba vacances pona ko pema na loba kaka makambo oyo. Na kotika ka yango te. Eloko ni Nzambe so sala sika sikoyo. Ba MC bango parti ya liboso. Ya mibale sika sikoyo. Il y a quelque chose qui va se passer. Krina ba ona kolela nango ebimisi musakola mibale. Un combattant sikoyo. Le vrai combattant. Toi là combattant biteni misato. Combattant spirituel ko sala ko sangisa te combattant ya ba soda na combattant politique ou combattant normal ke na combattant Nzambe te. Différence ezali pona nation lokola oyo ya Congo. L'appel de Gédéon. Dans le temps de la ruine pour Israël, qu'est-ce qui se passe, Sikoyo? Nata souffrance ou anakaka. Passez l'équipe, mikakatano l'équipe. Prophète Aliboso ego isa makambo. Mais ce Sikoyo, et Seigneur Sikoyo, bakende Sikoyo pour nous posséder héritage na bango. Nzambe azolu kasko instrument. Dans le temps de ruine pour Israël, Dieu prépare maintenant en secret l'instrument de sa délivrance. Na kati ya souffrance wana, Nzamba bani ko Lucas kaskoyo. Instrument. Batbazo yebate, Nzamba zo préparer instrument. Instrument zaki pour la délivrance à Israël, le combattant. Il descend au milieu de son peuple pour y rencontrer Gédéon et lui dire: l'Éternel est avec toi, fort et vaillant homme. Dans verset 12. Nzamba zokutana petit wana, mwana muke jeune wana, akuti azo tuta farine na liboka, le niveau le plus bas ya souffrance. Moni, l'appel de l'homme précède l'appel de Dieu. Avant Nzamba benga yo, fokuta yo, usope na mutema ko servir batu. Ya ko sala pe batu, ya ko aider pe batu. Nzamba tadi, ah oyo, so na zuye, akwede batu. So na zuye, akosunga batu. Nzamba kuti azo tuta, po apesa ba parents na yebalia. Motema nini yo zanango? On Nzambe faut utiliser yo pour gouverner mboka ya Congo. Tout d'abord, oza motema mabe, bongola motema na yo. Oza mo yibi ya kusakana te, Nzamba opeso Congo ndegini. Oza mo bobi ya kusakana te, Nzamba opeso Congo ndegini. Oza kana pitié te pour le peuple. Ocha batankati ya bangando, balia bango. Motema nini yo zanango yo? Kisi etondi na kati ya ndako na yo. Olekisa batu wa ndenge na kati ya famille na yo. Mabele ki na kati ya motema na yo. Bakuta ki ye, azo sala, azo tuta na liboka, le niveau le plus bas.
Nzamba se saisir. Na makambo za usabi oyo il faut nazoyer. Yango muni bakena kozwa nani? David na kati ya zamba berger. Musala zai ko sala nzamba tali abi oh. Wazo ko encadrer ba mpate ba meme na modèle oyo. Meme azanya mamoko ils ont facilité. Pour nous battre là. Meme azanya mamoko difficile. Mais à maîtriser yé. Nzamba oh ils sont un peu si pouvoir à remaîtriser. Na bongo bandeko bakeko pona ye baina ye nzamba sabi vaillant homme fort va avec la force que tu as délivre mon peuple. Gédéon fils de Joaz habitait Opra, village à demi-tribu de Manassé. Son millier était le plus pauvre à Manassé, le plus petit dans la maison de son père. Au Canada, mon inzambe bensouma zwaka, basaki extraordinaire. Lokolo yozo mi mona extraordinaire na Congo. Ba mikonzi boni baleki na Congo. Basale le côté. Omoni bango na misu. Congo zaka pauvre, Congo zaka na passe. Congo zaka na kata mika kata kana kata passe. Depuis yo botami omoni ba mikonzi combien? N'a botami avant l'indépendance, hein? De j'en ai vu. J'en ai vu de toutes couleurs. Awa. Le plus petit. Nakatanda. Dieu a toujours choisi les choses folles pour confondre les meilleures. Bateau ba précédent qui yo. Bakolo ba français à danger. Mais batikayo kukamba Congo te. Bamusu bakufi. Osomona makambo wana. Bamusu ba ololi bango tamba okima mbango. Batika stabiliser Congo te balobi après moi ça sera le déluge. Yoka makomba lobby. Plus rien ne sera comme avant. Mais yango yekakate, ils ont continué. Donc Nzamba azolu comme instrument. La souffrance du cœur de Gédéon sous oppression de l'ennemi le portait à penser à Dieu et aux relations du peuple avec Dieu plutôt qu'à lui-même. Loko tindaki moi na ezaki nini amoni souffrance. La souffrance du peuple congolais. Ça te dit quoi? Les souffrances faut la motema mabe, cher député. Faut la motema mabe. Soki nani muto chambre soki nini. Quand on mona peuple a souffrir. Oche goudron liboso ndako na yo esuki esuka liboso ndako na yo esile bimi. Tala motema ya ba leader ya Congo. Tala mitema ba leader ya Congo. Bon nzamba yako che on dit mboka Congo ma trop na yo. Je vous dis bokoleka. Bino nyonso bato bozana kati ya plan nzambe te. Bino nyonso vous allez passer. Nzambe amonaki na kati ya Gédéon. Amoni motema malamu. Amoni boboto na kati na ye. Amoni kosunga. Nano komi nanu le grand combattant te. Mais motema wana ya koede. Bayebelaka mutu, so nana komo conseiller façon na se comporter. Nana komi député te. Nana komi président te. Nana komi son niveau anate. Mais regarde qu'est-ce que tu fais. Songi ya kosakana te. Motema mabe malobano ezakana. Ezana bololo na kati nango. O sorti ni na politicien. Ozo loba na ba media place tozo loba oyo. Ende ya kosakana te. Bakomisa yo mokonzi ya RTNC. Bakomisa yo nani. Na façon wana motema mabe wana oya muke ba pesi yo. Ozo kosala nango te. Bon nzamba pona yo. Tika makambo wana. Baninga la foi même faible produit de tels exercices. Omoni, foi même malgré ça qui faible, ngaite, pardon ngaite, ngana za muke, naza le plus petit foyer na biso, libota la ngeza batu moko pamba. Foi moko ya faible. Ils ont produit l'exercice. Quel a été l'exercice? Azo tout na liboka pour na pesa les sabato. Ndeko nako sunga yo mutema malamu. Continue ko sala malamu. Continue ko sala malamu.
nzambe azomona pona malamu na ye. Bible biso ndenge nini? La visite de l'ange de l'Éternel révèle aussi l'état de son cœur. Théophanie, l'Ancien Testament. Cela veut dire Christ, Jésus, l'ange de l'Éternel. Au milieu des misères conséquentes, d'infidélité, la foi regarde vers Dieu. Au milieu de la souffrance, nous sommes koleka. Foi ya mwana mobali za kotela nzambe. Foi ya batu na minito bino ban na nzambe bozongi sima bandimi ya solo solo batiki nzambe. Bate ya solo solo ba croiser maboko na bango. Na place batelema ba beta trompette ba annoncer que le temps est venu que le peuple se mette debout, qu'il crie à Dieu pendant qu'on annoncer bo sotona mabenyo soso na kati ya mboka Congo. Qu'est-ce que vous faites? Vous ko distraire batu na makambo ezangi tina. Okumona pena modèle wana tala ba vieux ebele. Ya nini? Bozo so nini? Yeba eloko nini usotala. Eza construction za loba na nzambe ya solo. Tala yango. So zali ba bêtise tika. Babiboye, la foi regarde vers Dieu. Là où était la vraie force morale du faible, l'instrument que Dieu a préparé pour la délivrance du peuple. Donc, l'instrument va préparer qui? Gédéon. Faible. Mais Nzamba linga qui est? Nzamba dit, va avec cette force que tu as. Tu sauveras Israël de la main de Madian. Ne t'ai-je pas dit? Nzamba dit, kende na force zanango, amitali. Tu n'es pas ce que tu penses être. Tu es ce que Dieu dit que tu es. Oza borni na makabazo ibisa yo Congolais. Oko resurte. Congolais ko telemate. Ba Congolais ba kolia te. Ba ko resurte. Ba ko zala malheureux. Ba bourré makamona mutu. Oza faible. Oko resurte. Oko gagner te. Mais moi je te dis, lève-toi. Tu vas réussir. Tu es un grand champion. Tu vas gagner. Tu réussiras. Tu ne pas ce que les gens disent de toi. Mais tu es ce que Dieu dit de toi. Congolais. Tellement. Mon en grand. Marcher en grand. La victoire t'appartient. Ya ebisono na kokate. Abi va, ne t'ai-je pas dit? Oh, je m'adresse à vous. Binobe instruments, vous qui sentez que vous êtes des instruments, l'heure est venue. Le temps est venu de vous mettre debout. La visite de l'ange de l'Éternel donne un but à une mission au serviteur. Visite ya ange et puis but na mission serviteur. Ya omoni ko za l'instrument ko sazardete. Izana ba domaine belé na makamba Congo. Mais na ba domaine mususu koko tsa mutu na yote zonga si. Izana ba mususu na Congo il faut sala. Ma mususu tikela mususu asala. Moni awa visite ya ange et puis sens na mission ya Gédéon. Qu'as-tu reçu de Dieu pour annoncer aux autres? Qu'as-tu reçu de Dieu pour dire aux autres, mettez-vous debout et marchez? Gédéon devait dire que ce que Dieu lui avait dit. Hein? Il a communiqué ce qu'il avait reçu. Ce qu'on se dit, tika, salamaka mususu. Gédéon. L'Éternel répond à la foi de Gédéon pour l'encourager. Je serai avec toi. Omoni, ben instrument nzambe, ata luko finaye, azala ko ma tembele, ako bima lisusu na coin. Ba nzambe alingi na kati ya mboka wana. Po ba mema Congo na destiné na ye. Ata ba fini bango, ba kotelema toujours. Bino les simi qui n'ont pas fléchi. Bino ba ya nzambe, armée ya nzambe, peuple de Dieu. Ata ba lukuba fina bino, telema. Prenez courage. Nzambe azoko tinda ye. Je serai avec toi. Tu frapperas Madian comme un seul homme. Nzamba ebisie, tant aux autres neskaskoyo. Ya liboso, buka hotel, ya bal, o tata na bino atongi. Yamana ba peseke kombo, Jéribal. Bal devait être banni du milieu d'Israël avant que Dieu
avant que Dieu ne chasse Madian. Donc Nzambe wana ya bala et c'est là qui va démolir babuka yango. Avant que Nzambe a châtié Madian. Baninga, il faut bal alongwa. Binzambi weza na Congo. Makambo mulili obini bukucha na Congo. Oye zalaka te. Ebuka na au nom de Jésus. Modèle obini bo adopté. Ya mulili ya kobomana kotangisa makila. Makambo ne foi longo na milieu na bino avant que Nzambe asala. Avant de conduire le peuple à la victoire, je dois donc obéir aux instructions. Avant même ma peuple na victoire, je dois yemukwa ndimike, il faut abandonner ndaku na bango. Yano moni pona conquête. Il y a toute une nation choisie comme le Congo. Avant de conquérir mboka wana, conquête fait bandana mitema na biso, biso moko bana ya Congo. En etondi, ko inetondi, tribalisme etondi, kwa ile etondi, kis etondi, kinumbe etondi, tina bana mike, no mabe etondi na kati ya Congo ya kosakana te. Désunion totale. Ko linganesa te. Ko bomaneleki. En, osomona mutu aza pasteur. Mais en ya kusakana te. Yo musali na Nzambe ya ndigini. Uzana en ya kusakana te. Tika makambo yo. Eza obstacle pour la délivrance ya mboka Congo. Bolé na kate bino bino boyoka na kate. Ba pasteur minene na ba pasteur mike. Po nini makambo yo. Tala molili eto na kate mboka Congo. Ba yebisie wa battre et que kwana ya bal buka yango avant na chasser benemi nanga benemi na bino. Idol wana aziki na kati ndako tata na yi. C'était la chose la plus épouvante pour lui. Ndengini na kubanda kubuka et loko eziki na kati ndako na bango. C'est difficile. Tata na ko pesa nzela et ko sala nini? Et sengeli azwa décision parce que nzambe totinda kiyo. Ko bongo la motema na yo. Ezo senga mobile no ebisote be mwasi na ebisa yote. Changement na yo. Ezo senga patron na yote. Osoko na bongo li motema ba kushasenga na musala. Osoko na bongo li motema na loge na biso sili na longa na musala place sanga na téléphone babenga ngo soki nini ya kuna ya Congo. Tala mabe koti na kati na entreprise na kati ya mboka Congo. Vous allez pécher. Nzambe wazana likolo, il vient. Alors bina biso abiboye bisabango que après bouleversement politique et spirituel, on so ko telemina makambu na ngai, maloba ya Nzambe. Ko ya na ngai, ko sala ya Congo. Na bisa bino ke arsha Nzambe za ko ya. Arsha Nzambe za ko ya. Nzambe abina ko frapper. Azo frapper. Bozo monate. Azo frapper. Bozo yebate. La fidélité au dedans précède la force du dehors. Et c'est là qui j'ai d'ailleurs, abanda ko sukola mboka na ye, avant bimana libanda. Tous à la nyongote peuple congolais, ba soda ya Congo, police ya Congo, bo changer. Avant batine bino na front, bitumba, bo changer. Changement c'est manakate na bino, tika moyibi. Comme un soldat juste, juge juste. Pasteur ya malamu, batu malamu na mboka Congo, beaucoup mona victoire, beaucoup palpe yango, beaucoup sepela. Bima na kata makambo yo. Le mal doit être ôté en Israël avant que l'ennemi soit chassé. Ma befo elongwa, Nzambe aipsi Gédéon. Abi longola biloko wana. Gédéon a accompli fidèlement sa mission. Au verset 27. Mais de nuit, il détruit l'autel de Baal pour bâtir l'autel du vrai Dieu et offrir un sacrifice. Na butu yango, abangi na moi, na butu. Soko bangi ko bongo la motema, na nkuku, yakata na kata ndaku na yo. So boy ko ke l'église, atata na zolo boyo, zwa décision bomo na yo, yamba Yesu Masia, lokola mo bix na yo, wa kufaki aseko kipo na yo, yamba Yesu na kata vi na yo. Pasteur, osoke ndenge na magie. Ozana mutute, kotaka na chambre na yo. Bimisa biloko nyuso bapesa kiyo. Bimisa mafuta sardine wana. Ba uso esa no? Soko le sardine na mafuta, ba koye belé na kati église. Ba uso esa no?
kundanta ba mobimba bankususu bibiza nombre bandimi nombre bandimi lelo za yomoko zola nangai vous comprenez lelo za yomoko ba ce nombre bankusu nombre ya batu musu bomona ka full bazaka batu normal te ba utaka na monde wana ba vimbisa église jour pasteur ko zo décision ko zongela nzambe batu bako diminuer bako tika na nombre nzambe alinko tindela yo ebele ko sala nini ebele ko sala nini ba musu ba kena ville ba komba pédé na ville ba pasteur bino pour batu ba comme belé à se faire pédé eze belé bino na kata makambo yo nzamba moni bino nzamba zoe ba bino bo bebisi Congo bo police Congo molini continue na kata Congo dikolo na ki pédé na bino ba pasteur bongo la mitema ko pona ba jupe na ba roba milai ça dit quoi ba robe mususu c'est normal ba tubalati c'est normal misusu ya molini biso na bino tanto bandi ba réveil boza ko telemela ba robe wana ti bozo finga yango lelo bolandi catholique boza ko finga catholique pona ba robe nzoko ba robe na bino za ya molini bima na kati makambo repentance fesalima na Congo et banana na kati église yango moko de Chroniques 7:14 dit mon peuple ce qui est invoqué mon nom prie simili cherche ma face je guérirai son pays tellement fidélité à Gédéon lui attire l'opposition des hommes de la ville. Gédéon tango a télé pour nous annoncer message. Il y a qu'à changer, il y a qu'à battre l'hôtel, il y a tiré nine. Les gens de la ville sont venus. Dans verset 28 à 32. Baninga, croyez pas que makambo to sala oyo. To sana kimete. Ba tumabe ba ko telema, mais nzambe akopesa elonga. Nzamba sana biso elongo. Ata bo sali ba réunion ndenge nini. Nzambe wa tinda kabiso wana. Na 78 wazo continuer ko sala na biso tilelo. Azawana akotika la wana na biso longo osala ko mote bongola ne motema okoti na magie eleki au niveau mwana okoti na magie eleki yo bino ba yembi nzembo boya sérieux bozali ba mulili euti wapi mulili euti wapi baninga poni ni makambo yo bo bebisi etumbelo ya nzambe ikoke ko soba nzembo ya mulili ba pesa yo succès okoma mutu munene ba memio na mondo wana kota na kata cercueil okoti na kata cercueil olali pa obimi na mondo wana okende libela tika ko kendeke tika ko bima na kata nzoto ko kendeke na mondo wana okotika na libela bima na kata makambo yo osali molili ta ekoki nzambe waza na likolo nzambe Abraham na Isaac nzambe ya Congo nzambe pe ya Kimbangu nzambe ya les 4 messagers nzambe na biso nyonso ba Congolais nzambe uzako yoka lelo nzambe ba nyonso ba sala makambo yo baba na kokangama na monde cosmique abimi na kati ya poso na ye a bloqué kuna na likolo a koti na kati ya cercueil okelibela bongola motema nzambe apesi bino ngonga nzambe apesi bino temps nzambe nzambe a seconde chance apesi yo serviteur de Dieu chance politicien obomi batwe belé na kati ya famille na yo pose ka pouvoir pour comme ka député pour comme soki nani comme ministre sur la finance comme so ministre nini obomi batwe belé tika makambo yo molili etondi na Congo nzambe aza pembeni baninga tango asilisi yango nzambe atindi sikasiko yo ayebisi a sélectionner batu po bakende bitumba baninga nzambe azoko luka batu baza prêt na mitema na bango a sélectionner bango les géants na kati ya coulisse babondeli l'armée en coulisse oye mona na kate bino basi pe mibali ba jeune batu ndenge na ndenge peuple congolais ya diaspora nabo baza na Kinshasa bayibuza na kati ya bandako bokola na butu lelo soyez enrôlés na kati ya armée oyo toyebisa nzambe tolela puissance nzambe kitana kati ya Congo we kozala mutu atelemi ye moko azolela masumu na yebi ke jeune moko na betla bino lisolo Ivan Robert de Lewis pasteur moko na il moko ya hybride za na pays de Galles je crois pasteur azobondela nzambe pa ayoka kaka ba memi un esprit amuni beto ke na lifelo ya bani ko le pona masumu batu wana
nzambe ayebisi na zongi si molimo na yo zonga po azakolobi nzambe pesaka makasi na te ya bato lelo azongi normal akoki na libanda babeti porte mbala moko bato ya poste baye kotikela mokanda afungola bakomi kambele tobengi yo yaka na mboka na biso na hybride oya koteya obonabonabo kambole ake na hybride kuna na hybride na mboka wana pasteur moko église wana na bamama moko boyi babondelaka balelaka nzambe tolingi changement na mboka oyo tolingi réveil na mboka oyo na bamikolo na bamibange musu 82 ans zoka ne nzambe kolela na bango nzambe azobongisa instrument nzambe abongisa toujours instrument pona likamu nyonso tu na mokili surtout mboka bato nzambe balinga vous savez ce qui est arrivé quand la suite cheval na ya matia komi na mboka wana mayangani babengi bato baye parti ya liboso bato baye bakoti kambola tema pona koteya abando bondela mabondeli ya kambola ezosala perse te kambola atali na nsima moni jeune wana abiyo bondela pona ngai nateya baninga oza instrument bondela mpe mpo na ngai bondela mpe mpo na baninga mosusu oyo baza ba instrument ya délivrance ya mboka Congo baninga kambola bandi obondela mpo na pasteur nani Ivan Robert de Louis abondeli à peu près 15 minutes 30 minutes là bien amen moteur bando teya atei asakoli atei mupepe ya Saint Esprit kitina kati ya mboka wana batu batondi mayanga ne sali makatongo butu ba musu bakoti tongo butu pendant 6 mois somo ekoti nguya nzambe so tambola palpable camion zo utana batu chauffeur akiti ba olela masumu na bango batu bazana kati ya boîte de nuit ba olela masumu na bango histoire mboko iso landi yango okuta makambo yo nzambe aza capable baninga nzambe aza capable a sélectionner batu liboso bazake belé ya misatu nzambe abisi batu sélectionner 22 000 te baleke belé bazonga na bandako na bango bakende kozela kuna ba mususu bozonga bovanda na ndako so bozokoka te tika baninga eloko ne selemi nzambe ayebisi boye abipona sélectionner batu kende na bango na kati ya rivière kuna montagne na se kuna mai ezali mema bango tango bakoma kuna baleka mbango bakota na mai vitesse sifflet Gédéon a sifflé sélection ya ba champion bo ba gagner tumba ba tester bango ba kene ba twana na mai ba siffler ba kitimbango ba komi na mai chou ba oyo ba so ba bambela ki pema ba mni komela ba kotila mutu mobimba boya maele mona batoki batali gauche batali droite nzamba yebisi Gédéon bi zo ba oyo kende na bango bitumba po ba mayele ba sage ba oyeba ennemi azo uta kote nini me boya bazoba talane bazindi baninga oyo zatanga ko sinda te ezatanga bato mayele ba sage ezatanga ko finga te ezatanga ya haine ya jalousie te ezatanga ya sage komela mai na mayele gauche droite total qu'est-ce que j'ai dit eloko nazo loboyo eko sala nini eko mema nini na kati ya bato est-ce que ko sunga bato eko telesa peuple congolais eko pesa vie eko bombe fwa na bango makambo nazo loboyo nzambe azo luka sage 300 personnes nzamba bisi epona bango Gédéon akebituma na 300 personnes baninga nzambe ko pona yebake Gédéon na batu babeke no atindi bango nzamba kelo tsa batu wana bamoni gato ezo rouler na kana bango kamba ennemi obi soki ta nzambe koki ne benemi ba mona somo soko sa instrument ya nzambe soki nzambe atindi yo na mission tango ekoki na benemi na yo bakolenga Congo benemi na biso bakomona vision lokola gato wane ke na kana bango siko baolobana nzamba bisi Gédéon bi yoka ndoto yoka interprétation ndoto yoka bango gato wane za mutu mususu te eza Gédéon ayi gagné bitumba Gédéon ye mutu tozomona gato wane zo rouler na kan ezali victoire ya Gédéon bango bandoloba baninga so tango ya Congo ekoki topesi Congo nzela tosali makambo nzambe azoloba bakolota ndoto obi ndoto nango eza nini zwa sak na yo na bilamba na yo komema eloko te kende na mboka na bino baoyo bayaki kofraude na mboka Congo bakomikimela bango moko terreur somo ya nzambe somo na ta ya nzambe ekolengisa bango ebele bakokima bamusu bakomiboma tango na nzambe nayebisi bino ke nzambe azoyosala
Oyebi pa Kimbangu alobi nini? Habita on a koya osala makambo wana. Oya komeko attaquer Congo na livre na ye. Pour nga nazo utiliser nyonso tout. Kimbangu alobi boyi bako oser koya ko attaquer Congo. Bako zinda. Et pas na biso alobi na kolongola bango cela veut dire bako kufa bango nyonso tout. Eza baza batu na Nzambe, eza baza ba politicien akolongola bango. Bokeba. Yo no so boma. Bino ne boko tia ba poison. Nzambe azotala bino. Mais Nzambe abalukaka. Instrument wese ko nyongola Israël. Nzambe abalukela ki bango. Gédéon akangi bango. Abomi bango. Akati bango mitu. Batie bango ne basinga. Ti butu ba longoli bibembe na bango. Omoni sor na bino ko zalanine. Nzamba ko humilier bino. Mokili mo meko iba ki boza bato lokuta. Ke bokosaka. Boza bato mabe bino nde bo détruire Congo. E ko sali mabongo de na zoloba. Mokile ko yina bino. Mokile ko koma contre bino. Nazo yebisa bino so bolingi. Bo évacuer Congo. Évacuer Congo. Mais po ba évacuer. Peuple congolais. Kwa isa bal. Kwa isa mabe. Baninga ya diaspora. Totika bambeli. Totika bagaya box. Totika ce qui nous divise. Totele mabaninga. Tozala yini. Osana batu balanda kayo. Osana batu bayo kakayo. Tosangana tozala moko. Baninga. Tozo ba avion. Tozonga na Congo. Tosangana batu ya Congo. Lisanga. Pona délivrance mboka wana. Si manango tsa contre sala yango. Bokomona politique. Ekoleka na calme. Bokomona. Bokomona mbala moko ba soda. Bakoganye bituma na kimia nyonso tu. Na kobondela bino. Topesa nzela. Na armée ya Congo e gagné. Topesa nzela. Na politique ya Congo e koma stable. Et comme politique moko, eza na litomba. Parce que pouvoir on ezoko ya Nzambe. Nzambe azoya kokita na Congo balinga. Na ko yebisa bino ya solo. Nzambe azako ya bongama na yo libota na yo. Mu peuple ezako ya. Oyo boko regretter. So balingo bongo la motema te. Bino ba politicien. Bino ba sali ya Nzambe. Bino peuple, biso ba sali ya Nzambe. Nous tous, préparez-vous. Dieu, Nzambe azako ya. Nzambe azako ya baninga. Lelo totali lisolo ya Gédéon a 300. Zambazo senga unité à 300 personnes pour toquer la délivrance. 300 personnes. 300 personnes. 300 renards. Oyo. Ndeko na biso Samson akangisaki. Ache moto na mikila. Kota na kati ya Bible. Apelisi yango moto. Lelo nga pena ko pelisa moto na motema na yo. Lelo nga pena ko yebisa yo. Weza nini? Éveil prophétique. La Mouka, nous vivons un temps prophétique. Nous sommes dans un environnement prophétique. Dans une saison prophétique. Pour écouter les choses prophétiques. Parce que le Congo est prophétique. Baninga, merci mingi na poko lelo. Tokumona susu mukolo ya mardi. Ndenge Nzambe akusunga biso. Sunga bandeko oyo bakusala musala na chaîne oyo. Diem 5 ya bonzambe. Baye bazui libako ya koyamba musée sunga bango na yebisa ko papa chilanga numéro ya téléphone na numéro ya nini comme ça peuple Nzambe alanda yango babenga yo bobenga yekuna kubenga ngate benga yekuna lobana zana utana ina sunga yebisa ina sunga tala musala iso salema baolanda ngati na Kinshasa baolanda ngati na Amérique bana message ba mokili mobimba église Corps du Christ batu nyonso tu ba politiciens ba kolanda. Vraiment merci mingi pour un moment lokola oyo. Biso nyonso tu. Tana biso ekoki ya repentance. Tana biso ekoki ya kubongola motema, ya ko changer to koisa bal. Yana babenga ki Gédéon Jeribal. Pona ni po koisa ki bal. Koisa pe yo azana kati ya bomo na yo. Koisa yo azana kati ya libota na yo. Okisi esimba ka libota na biso. Esisi batu na famille na yo. Kondi mangote kabona na yango. Zo décision lelo. Soko lali pongi, sanko sala makamona koloba. Okozanga kimia. Tika Nzamba kuta na bino. Akuta na bino ba politiciens. Batu yo toute classe confondue na kati ya Congo. Nzamba kuta na biso. Be bino batu boko bima. Batu boko nyonga Congo. Bino batu boko nyonga Congo tala numéro yango kuna Barclays. Yango kuna. Donc, bino batu boko nyonga Congo. Omoni sima ya konyonga Congo batu wana bakimikemeli bango moko. Bakati bango mutu balandi bango, babongi bango nyonso tu. Kolonga ke ba ko boma yo. Ko mateo bima lokola tomba lubai, président Tchad yakala.
bakata mutu bakobenda na mabele ta yangoyo bimana kimia po nzambe tango koya oki ba professionnel tangi awo ebele musu ezali ebele na tangi te bango nyuso ba nzambe azwa na Congo na pasteur wasali zinga ya Trump ayaki na mangembo aloba yango ezana kata so kuti na Facebook komo na ye William Prophet William ya mboka États-Unis alobi makambo Congo. En tout cas, merci beaucoup. Tika Nzambe apambola iyo na poko lelo apambola libota Nzamba visiter bino place pozali. Merci pour la prière na bino bana messager ba yeba ko bonda pona ngape ba ndeko ba bonda libanda pona ngafeke na continuer kusala musala oyo. Na kosenga vraiment le sambo. Na kosenga le sambo po musala oyo na bitumba ya molidi. Mais na obanga ngote po mafuta ezali. Na kobanga ngote po Nzamba za ilongo. Nako banga te po Nzambe mutu atindi na sala yango. Mais yu mabonde na yo ezali litomba po mafuta ezala toujours. To continuer koloba. Ti mukolo yo Nzambe akokangola mboka ya Congo. To continue terre promise po to sepela. Merci na bino, merci na les trois messagers place bozali. Nkola pa mula bino mabota na bino, aza na bino elongo. Église à messager, corps de Christ bino nyo surtout. Kola pa mula bino quand on va mardi prochain. Naoya kotia numéro de téléphone et puis numéro de téléphone ana okobenga nga poto sala équipe ya 300 boy to supporter ko bonde pona makambo yo o ba kozwa moto ya prière poto bonde pona mboka Congo to ko bonde la 300 personnes ata boza 1000 problèmes ezate lelo ba chibiso ba système ebele to ko bonde la Nzambe. Donc yo mardi prochain zala prêt tant que tu as un numéro de téléphone, zoa comment numéro de téléphone, comme ça au benginga, ou bien au bengi muto ya kuzala charge nango, asu kombo na numéro na yo, pour tout ça là, kota na kati équipe pour na tobanda ko bondi la Nzambe. Merci beaucoup. Tika Nzambe apambola Congo, Nzambe apambola Congo, apambola mabele ya Congo, apambola DM5 ya mbibiso, apambola mutio sala ina poka Congo. Amen. Baki pixel na ngai ya ko bonga na sema elikana moto lobe moto akakufa elikana mama lobe mama ya ko sangara elikana ngai na chena yo elikana ngate na chena yo elikana na chena yo elikananga na chena yo elikananga na chena yo Jérémie 33 3 Jérémie 33 3 Jérémie 33 3 Sembolara loboko Sembolara loboko Sembolara loboko Sembolara loboko Ona senga ke mwana ya wapesa kia samele Ngai pena senge ya wapesa ngai ekina Ngai pena senge ya weko kisamba promesse Na bomo inanga Nasenga kia mwana ya wapesa kia samele Ngai pena senge ya wapesa ngai ekina Ngai pena senge ya wako kisaba promesse Na bomo inangai Chika na yemba Chika na yemba Bolingo na yo ya ya nangayo Bolingo na yo Elekinyoso Sembolara loboko Sembolara loboko
Congo, sembola loboko, sembola loboko, sembola loboko, na ba famille basa kolela, sembola loboko, sembola loboko, sembola loboko, na ba famille basa kolela yo, sembola loboko. Ta présence, tu me remplis de joie, de ton esprit, devant ta face. En ta présence, j'oublie mon existence, je répands mon âme, tu essuies mes larmes. Je contemple ta splendeur, ta beauté, ta grandeur. Dans ton sanctuaire, Seigneur, je trouve mon bonheur. Devant ta face, j'oublie les aiguilles de la montre qui tourne, loin des choses importantes de ce monde. En ta présence, mes craintes, mes peines, mes doutes se fondent en silence devant ta face. En ta présence, je réalise ta grâce, mes péchés tu les effaces et tu lèves ta sentence. Je contemple ta splendeur, ta beauté, ta grandeur. Dans ton sanctuaire, Seigneur, je trouve mon bonheur. Devant ta face, j'oublie les aiguilles de la montre qui tourne, loin des choses importantes de ce monde. Oh, je contemple ta splendeur, ta beauté, ta grandeur. Dans ton sanctuaire, Seigneur, je trouve mon bonheur. Oh, oh, devant ta face, j'oublie les aiguilles de la montre qui tourne, loin des choses importantes de ce monde. Namemangambo ya Yesu, likolo na yo Yesu, namemangambo makoma kochola nga butu na moyi. Tango nayaka na mokili, mama na nga yebisaki nga boye, mwana ye na mokili ya ngambo ye, ngambo ye, ngambo ye. Nazalaka na mokili nachakanga te, tango nayebi yo Yesu na ngai, namemi ngambo, namemi ngambo.
célibataire batiakangaka te lelo na bala ye bakoma kobundisa libala na ngai ye namemanga mboe mpo na bala ye koyebana ezali nde ngambo ye koyebana ezali nde ngambo banda nayeba yo Yesu namema nde ngambo ye ntango nazalaka na mokili batiakangaka te ntango nayebi yo Yesu na ngai namemi ngambo namemi ngambo na libota na bino ndeko nanga bozalaka babola lelo ntango nzambe atamboli moko na bino bakanisi bosimbikisi babosani nzambe azali kapable na nyonso Yesu osimbi nyonso ya bomoi na ngai Yesu ozali kapable Yesu namonini namema likolo nalanda Yesu nakotika yo te Yesu namonini kongo emema otomonaka pasi ya boye likolo ya barichese na biso pepe kongole totelema yo ngambo uta wapi noko na yo nani ngambo likambo nini tomema ngambo mpona barichese